IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Que Dieu vous bénisse au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Nous remercions Papa équipe, na équipe na omobimba, pe na baninga ba ndeko nyonso bozaka connecté bozolanda biso, bozo prier pour na biso pe tozo prier pour na bino nzamba bénir bino, akanisa bino pe abatela bino, a protéger bino na nyonso bozali kosala. Yango ete nga ko ya bino otobengi le messager, otobengaki na kombo ya frère Jean ou bien serviteur de Dieu. Alors na ye le sous na message pour na to partager o nzambe a bongisi sous pour na ta lelo. Alors yango pour na ngoto ko pesa matondi pa nzambe pe to continuer message na biso. Nzambe papa to tondi pe to komisi yo na nyonso zali ko sa kati na biso. Tika osanzola matiko neto la mapapa o nyonso to loba ezala ainsi du l'éternel tika molimo mo santo esunga biso pe na bandeko ba kozala connecté tika scénario za na bango zinga bona makila Yesu pe na pa famille na bango. Tika manso koloba ekota kati na biso et produit ba effet moko ya kitoko na kati ba vie na biso ete tozalaka toujours na présence na yo papa to tondi yo pe to komisi yo to sengi nyonso na kombo na Yesu Kristo pe to si koloba amen. Bien shalom peuple de Dieu ndenge na baki la fois passée il fallait na parler na message on obaki soki nzambe a permettre ngai or nzambe ça permetaki ngai na sola ki na papa o to bengi papa Aaron azana mboka na biso ya Irlande nzambe pe azali kosala makamu bakamine na kati ya vie na ye aza aussi serviteur de Dieu alinga toujours bengi serviteur de Dieu ou frère ndenge o témoin lwa ndenge aussi menga pe na lobaka toujours ou bien un serviteur de Dieu ou bien messager ou bien un frère Jean donc on a dit wa kombo wana. Alors yango moni la fois passée lobaki na ngai loko moko to sola ki na une de conversation abinanga en tout cas papa Jean to benga la papa pour un respect. Alors, papa Jean, mais l'Esprit de Dieu est parlé dans le Saint-Esprit. Donc, quand on parle du Saint-Esprit, c'est l'Esprit de ce Dieu, parce que c'est la Trinité. Alors, l'Esprit de Dieu, osa parmi Bato Oyo. Bato Baza pour la restauration ya Congo, la RDC, yosa parmi Bato Wana. Tant aloba ki yango, naseka ki na kati na motema na ngai, naseki na bote, naseki na kati, directement na pensée, na yebisa témoignage ote na yebisa message ote mais la bi que c'est l'esprit de Dieu et le belo ndenge to monaki Simon Pierre alobaki na Jésus a pena fils ya très haut Jésus alobi yonde mutu olobi amote uti kati na ote na santé ou bien na maloba na pensée na yo mais za père pena mutu alobi kati na yo lolenge moko ndenge alobaki parce que ya yebi vie na gate ayebi pe histoire na gate mais tant alobi on a bise que nzambe azosala kati na ye. Alors papa Charles Aaron continue toujours à prier, continue toujours à marcher na misala ozo sana kati ya ndako ya nzambe nzambe abeniro ape surprise ezali ya kozanga. Alors yango message o na nango ezali o to benga ezali témoignage o to bengi témoignage ezali ba makambo yo to bengi témoignage ezali eloko ozali ko révéler oyo yebi ou bien eloko mona kata vie na yo ou esalema oza ko yebisa bato. Alors quand on parle révélation ezelo ko moko peut-être que ça na mutu surpris mutu ayebi yango to ko découvrir makambo ebele ezali témoignage ezali aussi to bengi révélation et puis ezali aussi Seigneur ezali aussi to bengi message. Alors témoignage ezali eloko ni témoignage dans akoloba munene ya nzambe oyo asali na kati na ngai na kati ya vie na ngai na naissance na ngai pe na mission oyo atiaki kati na ngai contre oyo tobengi royaume ya ténèbre oyo esejaki na kati ya fleuve ya Congo oyo tobengi esprit oyo prophète na biso Jonathan amonaka cadavre wana po eza royaume mobo ezalaki na se ya fleuve ya Congo wana ezali esprit oyo akangaki mboka oyo tobengi RDC pendant bata ebele pendant 32 ans na kati ya esclavagisme. Alors esprit wana ye amonaki. Alors so totali aussi na ndeko na biso aussi prophétesse oyo tobengi nani Esther oyo afandi na kati ya Londres na Angleterre aloba su message moko ange ayebisa ye alobi ke non
ange alebisa ye ke oyo babengi Zaina akufa na fleuve wana ntango azwaka vision. Donc ye alobi Zaina prophète oyo tobengi Jonathan ye amonaki cadavre. Alors tomoni eloko nyonso soki na mai ekufi po bamonaki yango physique te me bamonaki yango spirituel. Oyo kuna balobi nde na ange me ye kuna mo balakisi ye cadavre. Donc oyo babaki akufi me ye balakisi siko cadavre. Omoni Nzambe asalaka makambo na ye kaka ndenge oyo azali pasi aza souverain. Alors eloko nyonso soki ekufa na mai ezalaka deja na mo oyo tobengi histoire. Beaucoup ekufi tomoni même mbwa soki akufi nyama akufi eloko nyonso ekufi même motu tomona bankete akufi. Pourquoi il faut koyeba bit parce que aza esprit akokufaka ndenge wana te ezalaki eloko mo physique te mais ezali spirituel. Alors yango nde nalobi eza makambo ya minene Nzambe asali na kati na vie na ngai na naissance mpe na mission nini atiaki na RDC tokoluka todécouvrir toyeba eloko nini. Et puis révélation makambo oyo Nzambe azali kosala na RDC oyo pe bato mingi bayebi te. Pourquoi Nzambe akomi kobimisa bato? Pourquoi tokomi kobima? Alors eza te toyaka koloba makambo mpona bablaki nde kosala baje quoi que ce soit. Non, parce que nakolanda neti ndeko moko nalandi histoire na ye na ndenge bokomaka namonaki ndenge okomi ndeko nda mosusu okomi neti eza batricherie eza komi neti ozwi likambo motuni oyo olambi yango bongisi otie banini. Non, papa tokeba na babiloko mingi ya kokoma tosengaka molimo mosantu mingi asungaka biso parce que eza na bato mosusu ozotambola nzela oyebi d'origine na ye te oyebi histoire na ye te. Alors même Bible ezobisa biso même bafaux oyo balekaka bateyaka baloba n'importe quoi koluka kofinga te luka même osala réprimande lukaka même opesa conseil. Bible ezobisa biso totika kosala mabe te tokontie kosala mabolamu te tokontie kosala bolamu mpona nini bayebi ke moto amonda ténèbre po asala mabe fa loko na problème. Bato mosusu bazoyana baza bana bauti kuna baza bana moko toza na bao différent bana oyo tobengi bana Satan baya babima oyo tomona na kati ke moko musicien akenda kobala na basirene abota bana na babimaka bayaka mpe basala bacampagne. Alors tokeba na biloko wana omona azofinga eloko moko esalemaka te ayebi na ye jour akufa ayebi jour akozonga ne azali mwana ya moto ya libulu ya moto. Alors soki ozolanda ye okokende. Alors tokeba eza batricherie te eza babiloko oyo toza koloba soki olingi quand même koyeba nga na bandi kopesa message na ngai na chaîne oyo te na bandi na chaîne oyo tobengaki nazwaka message moko na mboka oyo Irlande Nzambe alakisaki ngai amonisaki ngai oyo tobengi Grand Dragon soki olandi na bainterview nyonso wana même soki okoti na chaîne na papa na biso na banda na chaîne na papa na biso oyo tobengi Elson eza Elson TV na kati ya Irlande awa en tout cas vraiment azosala mpe misala ya kitoko papa na biso Elson. Et puis ntango napesi message pa na ye oyo ya kolancer campagne ya avortement. Alors soki olandi na télévision okomona nga na kati wana naye kopesa deuxième message aussi napesaki message pa ya papa na biso oyo Alpha oyo aza na Congo mokristo azosala mpe misala ya kitoko. En tout cas nakomaki kopesa message wana mpe nakomaki kopesa émission oyo tobengi conseil dans le Seigneur. Soko okoti na site wana soko okoti omoni biloko mingi te okobeta aussi Jean Mbunga à partir ya YouTube okomona baenseignement napesaka baconseil nazopesa dans le Seigneur okomona babiloko eza na kati wana donc na bandi na place oyo te soki na ye awa eza en rapport ya coexistence ya bamessage aussi baprophète na baprophétesse bazoloba eza kokokana na makambo oyo mpe Nzambe asali kati na ngango na ye mpona quand même renforcer pe ko faire montrer bato ke makambo mingi bato bazoloba na bazoloba bablaki te bazoloba makambo eza pena vérité pe eza makambo solo. Alors faut tous à prudent. Alors peuple yende balobi ke peuple oyo azali sans révélation aza peuple moko sans frein. Alors tant que yo zozwa ba occasion oyo oza komona oza koyeba eza babiloko oyo eza kofungola biso ndenge tolobi na Jean na Luc chapitre 10 verset 24 wabi car je vous dis que beaucoup de prophètes et de rois ont désir voir ce que vous voyez et ne l'ont pas vu. Ne l'ont pas vu, attendu ce que vous attendez et ne l'ont pas attendu. Donc balobi boy bien
Bible ezoyo biso Jésus azoloba na baportre oyo na bato abandaki koteya. Donc bato tobengi baprofete, bato mosusu baprofete, bato mosusu mpe bazali baroi, baza baprésident, baza na occasion meme ya komona babiloko te, meme barévélation nzambe arevele ye boye. Tomoni meme na kati ya Egypte, tomoni meme ndenge oyo te révélation ezwaki songe mwai moto aexplika ngo ezalaki kaka Joseph. Alors nzambe apesa opportunité yango, mais eya mpe mpona motu nyonso te. eza mpe na bato bazwaka mosusu mpe baza na occasion te, mais ntango bino bozozwa occasion oyo baprofete baprophétesse baza koya koloba fu kosenga monimo mosantu koluka koexamine yango ekosunga yo mpe na bamakambo mpe ndenge ovivre na vie quotidienne na bamakambo mosusu mpe yo oyebi te. Alors yango omoni ke ndenge tolobi ke eza aussi message oyo ya conséquence, ke tolobi conséquence on a bien révélation na makambo boyebi te na RDC. Et puis troisième tourmone eza ce message auto bengi la conséquence ya ko accepter troisième personne na kati ya vie na biso, na kati ya bomoi na biso dans notre vie. Ozomona donc tolomi exemple ya RDC pe na kati ya bafamille na biso ndenge tomuntu acceptaka lelo ko adori mutu toyebaki te na deuxième république ntango papa alobaka bamalobo ebele ateki mboka na monde ya ténèbres. Monde ya ténèbres tobengi ki atekaki na oyo tobengi royaume ya ténèbres ezalaki na kati ya fleuve ya Congo oyo tomoni baesprit wana na mai bakadavre tokoyeba todécouvrir bakufi ndenge nini eloko nini esalamaki eloko ni projet nini nzambe azalaki nango na mboka wana epuis makambo nini ezalaki wana tokodécouvrir na makambo nyonso na message oyo ekozala vraiment nini. Alors bokoremarke babilongi ya bato totie na kati wana totie babilongi oyo tobengi ya prophète Simon Kimbangu, totie ya papa na biso Patrick Lumumba, totie ya papa na biso Désiré Kabila oyo tobengi le peur. Tobi te ke bango baza bato oyo ke donc tobengi bango neti ba sauver, mais baza bato tobi te bango basali mpona mboka na Congo babanda kosala mpo Congo ebonga. Eza na bato bele lelo oyo mpe bazosala bazokontinue kosala bato basambelaka bato mpe bakwanga mpe na bandimi mosusu bapeuple mosusu partout mpe baza koprie. Donc motu nyonso aza vraiment azolingaka mboka wana ezonga. Alors soki totie bamentionne bato wana baza bato oyo lelo baza comme aussi bahéros, baza bato oyo lelo liwa na bango soki olandi eza na nsima nango eza na mindele. Donc batelemelaki mingi mindele bazalaki mpena baki oyo tobengi bazalaki déterminé bona contre mindele, mais toluka quand même to faire comprendre toyeba pourquoi totangi bato wana, pourquoi totie bilongi ya bato wana bazalaki bato oyo quand même lelo batelemelaki mamindele ndenge tokoki na bamessage mingi toyebisaki bino awa. Alors yango na ndenge tolobi ke peuple congolais totwaki troisième personne totie na kati na biso ndenge totiaka troisième personne na kati ya mabota na biso. Troisième personne aza na troisième personne oyo tobengi le diable oyo tobengi monguna. Soki tokomi koadore ye oza troisième personne otie na kati na yo aza moto ayaka na chantisis kobebisa kodétruire abongisaka te, mais nzambe oyo asala biso fai totosa ye parce ye asala biso fu toyoka ye mpo aza papa na biso. Mais ntango tobimi libanda tokomi bashege tokomi bakuluna tokomi barebele yango te tokomaka koinvite troisième personne aya na kati ya foyer no, na kati ya libota na yo mpe na kati ya pays. Ndenge toyoki bamessage bandeko osi bazopesa comment est-ce que batekaki pays na monde ya ténèbres. Eza réel, eza blague moko eza vrai oyo tomoni bamazicien bazoloba eza makambo néglige te, mais tokoyeba mission nini nzambe azalaki na kati ya RDC nde tobisa mboka prophétique et pourquoi esprit wana ete osege place wana opportunité nini epesela mingi ete azwa mboka wana et puis mission nini ezalaki nini na nsima ya makambo nyonso wana. Yango ete tokopartage yango lelo toyeba nini ezosala, mais toyebi nzambe na bolingo na ye atikaka bana na ye te. Totangi na Luc chapitre 10 verset 12 balobi ke voici je vous ai donné quoi le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Mais tout mon peuple congolais azali toujours nuire. Donc peuple congolais aza konimani aza koyimaima aza kolamate à chaque fois mboka eza bien te souffrance makambo ebele eza mpona nini mpona bazali toujours kozonga na kati nini ya Egypte, kozonga na kati ya Egypte. Or ezali kozanga koyeba ke déjà bazali nini peuple congolais aza déjà délivré, peuple congolais azalaki déjà délivré, mais sans même ayebaka aza délivré
aza kozonga na kati Égypte. Donc tolobi Congo eza ko vivre na monde moko oyo tobengi ke basi peuple congolais abimi na kati Égypte, aza sikoyo akati se mer rouge, aza sikoyo na nzela azongaki na terre promise, tozozela promesse wana eya. Mais sikoyo na kati wana tomonaki bana Israël bakoma nini, basali bikeko bakomi ko adorer. Ndenge tomoni lelo peuple congolais alingi toujours oyo tobengi présent. Ozomona alingi toujours présent. Présent ngolo banini présent zali oyo alingi toujours vialix, alingi toujours baimona ye baye mpona beta musique bien funa zwakisi, mpona sa l'église bien funa kota quelque part po bantimi baye bele, mpona zala place moko na poste moko funa kota quelque part. Donc eza nyonso neza bambuyema oyo te bazotia peuple congolais mpona ba bien fait ba promesse wana et accomplir. Alors nyonso wana ezosenga ke na biso il faut quand même toujours la présence en Zambé. Ndenge torobi ke to éviter d'abord babiloko wana. Toi na présence en Zambé ne babi na Romains chapitre 12 verset 2. Barobi ke ne vous conforme pas au siècle présent, mais soyez transformés, métamorphosés, tout changer, afin que nous discernions quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable. Parce que tango tu as toujours conformé na babiloko eza présent. Vraiment bamakambo mingi toza ngo parce que présent yango et empêchera biso na nzambe apekisi biso te malobi na biso ke tomipesa na biloko wana te parce que n'aimez pas le monde ni les choses qui sont dans le monde, mais si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point à lui. Alors tokomona lelo tokota na ba message na biso bima très profond. Bien tokoti na profond to na kolobana non Exode chapitre 1 verset 15 verset 15 à 22. Ce que tu as 8 ans on a parlé sur la naissance il y a Moïse ndenge abotamaki. Tout le monde était comment aussi diable a opéré pour empêcher la bénédiction pour y avoir place en Zambé. Alors tout le monde aussi mbotama Jésus ndenge zaraki. Alors tout le monde a kati ya naissance ya Moïse tango Joseph alinga kufa ayibisa bandeko na ye ke nonga naza kokufa me bino boza kotikala awa men Nzambe akovisite bino pona ko faire ko bimisa bino na mboka wana. Tout le monde qui a déjà professé, qui a déjà maloba, ou aloba qui a déjà na bonzambe, makasi. Alors tout le monde na mbotama ya kati ya Moïse, tout le monde était pensé à diable, comment utiliser comme mensonge, et comment aussi penser à nani ya pharaon pour na avantage ya trône naie, pour na conserver trône naie puis na gloire ya mukiri. Tout le monde mission Moïse qui libérer le peuple Israël et aussi humilier aussi les magiciens de Pharaon devant Pharaon pour na kolakse biloko nyonso azosa les ali bikeko eza biloko moko eza na sens vraiment parce que eza na on a sans pouvoir eza na sans puissance. Alors yango ndenge tomoni tango diable asala nini akotaki na pensée ya nani ya Pharaon, donc ba conseiller na ye ba yebise non ba no ya Israël ba komi ko multiplier mibali ba komo koma ebele. Alors so ba komi ebele un jour ba kosanga na binemi bo ba conquérir biso. Alors bakoluka ke ou bien ba révolter baza sous esclavité. Alors tant bakotisi idée wana amona kinini ba penser ne fou ko éliminer ba mibali parce que mibali montu baza ba guerrier ba bon baza ki ba soda. Yango mona ki asala kinini ako abengi femme sage alobi na yeke non mwana nyonso mobala kobotama boboma ye mais oya mwasi botika vivre. Après tant la kende ngona femme sage tellement zaki na kante électeur asalaki ndenge oyo alobaki pensa alobaki te tuyo komona na deuxième aye ko changer siko ekomi non il faut bando bwaka na mai. Alors tant Moïse abotamaki tuyo komona ke parents na ye babombaki pendant 3 mois na kati ya ndako tellement zaki kitoko bamoni wabwaka mwana mai boye donc yango tolo ba parents bozala prudent même mwana aza mabe même aza kitoko même aza na ba condition nini koluka ko négliger mwana te. Parce que bon bamona ke kitoko tam susu bamona ke kitoko te banga babwaki na mai o bayibiti tam saki mwana moko bénédiction omoni bana na bayaka eyebana rapete mususu eyebana mususu pe eyebana te. Donc oyeba to boti mwana na tam saza sauver mwana na za soki akosama kamenene. Donc mbotama ya mutu toyeba ngote nzambe mutayeba ngombe to wako yeba tam tokolaka ndenge to mona bagarda ki pendant 3 mois na kati ya ndako. Alors to moni diable ndenge a joué un rôle à côté na penser ya nini ke non bakoboto le pouvoir bakoboto mboka. Or diable azaki na makam na simana ya yebi ke non bako imilinga devant pharaon. Donc il bako défier monde dans sa ténèbre. Donc aza déjà yebi de kambu mais ye abombi na ndenge na ye. Alors yango moni babiloko ndenge tolobi ke lolenge moko ndenge na lobake
na ndenge salemaki na vie na ngai. Donc na linkoloba ke ezali quand même message moko ezali très fort, eza message moko eko bouleverser mutu muso ko faire comprendre ngote ndenge na se koloba ndenge to aka koloba message te tikaka pona ko ya ba mona biso même aussi des membres de famille yanga mingi bayebi biloko te. Même papa oya bota ngai papa bota biso aza papa moko oto 4 ans ou 5 ans ou 6 ans ngo aza mabele aza kotika biso. Donc atika ki biso l'histoire o pa yebi ngote. Mais quand même na koloba ba signe o ya mona o ya yebi peut-être atika na mutu ma yebi te. Ozomona ndenge to moni Moïse ba parane ba yebaki na pela destiné à mwana ona te. Mais nzoka nzamba tsaki makamu na kati na o ye moko ayebi te ti ay kokola yo mona kagi na mission. Alors ndenge pe ezali na batu pe mingi baza na RDC na ba Afrique partout baza na ba mission mususu yo kozala ke ayebi te. Mais yango to sala attention na ba biloko ndenge to vivaka na ba vie o to kota na ba bisika mususu o eza malamu te parce que o détruire ba destinée na yo o détruire étoile ndenge to moni Joseph soki asalaki RND abebisaki destinée na ye. Alors to moni ndenge na babilongi ya batu tolakisaki wana tomona ke o tobengi nani papa Simoki Mbangu ya prophète azaki prophète tomoni azaki prophète o eza point de Dieu tomoni papa na biso o tobengi Patrick Lumumba azaki o tobengi sauveur azaki comme Joseph mais aussi pe papa na biso Kabila azaki comme aussi Joseph pour nous faire comprendre le peuple de Dieu pour ces confusions ça na ba mwa makambo na mingi ndenge bazo ka point de Dieu quoi que ce soit au monde ni présent mais tout kwato faire comprendre. Alors ndenge na lobi eza message moko même bande ko na miso bayebi yango te parce que eza biloko moko mama ntango nazokola na kobenganga mingi mwana mai ntango nazobenganga mwana kisi donc na kempe mwa compliqué même papa naomona basine mosu anaomona pa nanga komomona neti mwa suspect or yaki suspect te ezalaki bilembo oyo banda kolakisa. Alors mbotama na ngai ndenge na kutoexplike ya Moïse ndenge aussi nabotamaki. Alors papa na biso ndenge tozalaka tokokola na bomwana donc tunaka papa mwa ba question a papa ndenge na oyaki na ba village banene papa ayibisa na histoire na ye akufa na mboka donc village o bazalaki na ngwana basengaki fo baboma bana nyonso ba 26 ans ye pas na âge wana normal fallait ye pe fo ba sacrifier. Alors ndenge koko na bango donc koko na biso papa na ye azaki na noa ba moyen ba ekoyebise na bato mone ba riche bazalaka kake ba souvaka bana bango ke biso o tobengi ba pauvre tous a toujours na passe ndenge to moni bataka pa pauvre. Alors yesu kwa ekokimisa père batindie na bamboka ba village mosusu mais na village wana papa kendaki akufi tanga akufi nde siko esengaki balali premier jour deuxième jour troisième jour pour village wana kendaki pa noko na ye na troisième jour fu ba enterrer ba kondaye noko na banosa ba navete ya okene ba matadi ko sombaka ba vunga biloko zo ta ba poto wana ya koteka l'état siko azala na village tango soko na village wa bino neve na yo akufi le fuba kondele la mais comment expliquer azwa biloko wana to abwaka likolo mbeto abibozo nsa neve nanga boza biloko bona beso na mbongo na nini to apesi ba siko bakoko wana batelemi ba sori baso ba jusqu'au ebembe bakena mo bakoti non bakena na simandako tant basana na simandako cérémonie pena buba bima bo moto atelema ozongona de lisolo nga beta mais c'est un peu moins bizarre parce que village jour bangaba boma bato soki déjà bimi na territoire wana okokufa sute mais ye mopepe wana elandaki. Alors tanga lobi yango bon nga na mona kiango eza normal ndenge to mona moto pa kufi ala moki mosusu pe nde to mona ba histoire ya ba témoignage ya papa na biso Mathieu ba o pe ba ndeko mosusu pe ba kufa ba lamuka ba 3 ans ba kenda na basoki ba dola ndenge to kaka wana to mona ngoza no manga bien to koza chance ndenge pe na 26 ans na tie ko bala mama na biso pe ali ba ko kita pe na ba kini wana ndenge pe ba boti biso ndenge to kola biso boy. Alors biloko nyonso wana tomoni kongo eza normal omoni loko mosusu esalemaka na via motu ezaka na bilembo na kati wana soko oyebi bilembo wana oyebi kodefinir yango te donc ekozala mpasi donc eloko mosusu ntango oza na histoire obombi yango kaka efandi. Alors ndenge mpe tozofanda wana tini tozokola na biso wana alors naye komona basine moko na kati ya lopango namona desine moko namona vision moko ya bampuku ebele na kati ya wana eza vision eza pena de rêve ezalaki na moi na 12h ebunganga te bapuku ebele na kati ya salon naza kolia loso na madeso nazobwakela bango batonda pena ntango moto abeti porte natala bo bango nyonso balimwa badisparaît.
moto wana kamwa ko tabi le problème na comme na tira ne tikidiba pour na mona ki mama ba pourquoi mineno après quelques jours na lupango na kata parcelle batu tout ba lebonga misapi ba misu makolo ba ne menga na la le kuna sula maboko te mais pour que moka siminga te après quelques jours ne ya ki samedi na yebaka un jour na ina sala moi nettoyage na se ambetu na kwa siko ya mbetu moto ambetu na se na ye mona lidusuba ba poko mesure ba poko na mona ta na mona ngabi ali dusu funa bona kangana kezo mabanga leta na ina ko ta mabanga na mona Dieu comme oiseau bimana à 50 cm nous quand on a 2 mètres donc à la mokila te na zwin zete na bi papa nyoka le fana bomai le temps sikoyo na zwin zete papa binene papa yebo atala bono ka bien ko bomai te a zwin nsanza moka te liboso ne tanga koti ake abine photo uzongi se place a uta ake na dal ba fungula dal la toilette ba kota bi fo uzongi sa papa biloko sa ba sine moko malamu te za bilembo moko bien te atalanga ka bo donc na comprendre soko pe ya yeba ba makambo so ni na comprendre bon ele kana ngo ndenge pe to voir na biso vie quotidienne na bandi na pe ko kola na bandi pe ko grandir na ngai tout alors ndenge to mona kati ya Zophonie na Zophonie chapitre 3 verset 17 ndenge ba lobi ke nzambe alobi ke tozali bato oyo tozali ba héros oyo atie biso ba héros toza ba héros alobi na kati ya Zophonie ke na kati ya Zophonie chapitre 3 verset 17 balobi ke l'Éternel est ton Dieu et au milieu de toi comme un héros qui sauve. Il fera de toi plus grande joie, il gardera le silence dans son amour et il y aura pour toi des transports dans les graisses. Tomone awa ndenge tolobi ke nzambe azali o tobengi na milieu na yo devant yo aza comme un héros oyo akoko sauver yo. Alors nzambe soka tindi yo apesaka na provision ye moko azaka na yo ye moko akobatela yo ye moko akobanda protéger yo partout kokende akozala na yo. Alors Job elobi na 3:14 abi je parle tantôt d'une manière d'une autre. Alors lolenge nini nayebaki ke naza na bitumba lolenge nini na comprendaki na identifiaki esprit wana nayebaki naza na bitumba. Alors eza eloko peut-être yo ozotambola ozoyeba te. Alors ntango sikoyo na bandi komona kozwa bavision na bandi okona basonge nde sikoyo na bandi kotuna mais songe moko nasalaki ezalaki songe moko oyo ezalaki vraiment frappaki nga. Songe wana ezalaki songe moko oyo tobengi ya grand serpent wana ntango naloti ye wana naza deja na mikili naloti serpent wana azalaki monene serpent wana ye aza koya mpona nini tosangisana ye nzoto netike mwasi ya mobali. Serpent wana ntango aza koya kwa neti moto aséduise yo moni neti mwasi so kaka azosala bafiere donc na kati ya songe nga moko epesaki nga neti koseka neti aomona neti blague ou quoi que ce soit parce que binyama nyonso ntango alingi atake yo toyebaka position na ye ntango mosu mbwa soki atali oyebi mbwa alingi atake nga omona mbwa mosu aza gentil donc okoyeba nyama so alingi atake yo to aza kotake yo te to aza ni koleka. Alors premier jour naloti songe wana deuxième jour le même serpent aza koya ntango alingi akomaka pembeni na ngai pa ndoto ekatani. Troisième jour naye kosala lisusu kolotaka serpent mais serpent nayaki ndenge ando ya te mbala liboso azwa neti koséduise ke neti asangisa na nzoto eta alingaka ya pembeni na ngai boye ndoto ekatani 2 fois. Ale na troisième sikoyo nde ayaki sikoyo mpo abetanga vene na motu donc aki na kanda leta ye abetanga vene bon ndoto ekatani wana sikoyo troisième ndoto naye kolota yango le même pareil. Alors, sotoke na Jérémie chapitre 33 verset 3 balobi ke invoque-moi je te répondrai et nakolakisa yo oyo tobengi biloko eza caché oyo oyebi te. Ta citation nyonso ntango ekomaka na vie na biso eloko nini tosalaka il faut koévoke l'Éternel, il faut kobelela koprie po yeba eloko nini parce que eza na bien ndenge tolobi soko ozokomona babi ke peuple aza sans révélation aza peuple moko sans frein.
Donc ntango oza komona yango kopesa courage akoluka ke oprie oyeba qu'est-ce qui ne va pas na vie na ngai nde na kota ye mabondeli à partir ya mabondeli et par la aide ya Saint-Esprit nde ezo totangi na Jean chapitre 16 verset 13 ndenge balobi et aza consolateur esprit ya vérité oyo anonsaka biso babiloko ezali passé présent pe futur donc avenir biloko avenir le Saint-Esprit eparlaka le Saint-Esprit elobaka ndeko na ngai Saint-Esprit elobaka soki okangami na nzambe mingi oza koprie oza moto moko ozo kotambola pena na kobanga nzambe Saint-Esprit eparlaka elobaka pena maloba ezoloba na yo pena boye nde place eyeki kosunga ngai na ye koyeba ke non eza bitumba allez sikoyo à partir Saint-Esprit Saint-Esprit elobaka ndenge nini tunda kopesa exemple ya un opposant moko opposant wana nalingaki mingi na kati ya RDC ayaki premier opposant oyo abanda kotelemela mokonzi ya mboka. Alors c'était dernier temps naza komituna nayaki na parti na ete mais pourquoi azozwa pouvoir te pourquoi azokokoma mokonzi te nakoma koyimayima kolama te jour moko le Saint-Esprit obi na bena na kati na elobi ke non moto oyo ozomona wana baza bato moko na mokonzi ya mboka ninga na bi meka esalinga neti mwanga biza makanisi oyo nini lingaka koidentifie maloba elobaka na kati na yo oyo eza ya bien oyo eza ya mabe oyeba oyo ya satan oyo ya nzambe oyo to eza makanisi oyebaka Saint-Esprit eza place nini elobaka do l'esprit de Dieu omona ye alobaka avec douceur avec autorité moko oyo eza mpenza ezopesa yo mwa esengo mwa eloko moko neti te amso osalika mabe obi nono likambo eza kosala yango te yango wana ezalaka mingi oyo tobengi l'esprit de Dieu. Alors ntango mpe naye kosala ndenge wana mbala moko nafanda na nga mpe natala nga bia peut-être eza makanisi peut-être tout eza tout comme ça eza quand même baidée eyaki na motu mais en tout cas esprit na elobai na nga ntango naye koyoka message ya ndeko na biso magicien moko aloba pa ya papa Elvin na chaîne na ye aza magicien aboma soko 2000 personnes mpe 3000 aye koloba likambo moko boye ntango akotaki magie azalaki na ba age ba 8 ans so quelque temps la age wana soko ntango akotaki boye première fois kende réunion na bango bakendaka wana bakona ba réunion boye amona na kati ya réunion wana mokonzi ya mboka ya deuxième république et puis amoni na opposant na bazosola avant ba réunion alobi azaki etone ntango kaka lobi nalandi kaka message wana témoignage wana ntango nalandi akomi na page wana ntango alobi yango le Saint-Esprit erapelenga alobi sikoyo ondimi makambo balobaki na yo naningani bamona ye eza Saint-Esprit donc Saint-Esprit elobaka ndenge wana ndenge nalobi par Saint-Esprit nde ebandi ko explique ngai Saint-Esprit bandi ozongisanga sikoyo tala sikoyo nde tomonaka valeur makambo totunaka bahistoire tobombaka ekoyede yo na makambo mingi oyo comprendre bitumbano eza wapi position oyo eza nini eloko nini ezosala na vie na yo à partir na Saint-Esprit ebandi kotuna ngai oyeba pourquoi papa na akufa na village il fallait baboma bana nyonso wana sikoyo le Saint-Esprit elobi ke l'esprit de Dieu elobi na protégeaki yo pendant donc na protégeaki bino parce que toza na bafamille toza na bandeko tozali so nomba toza 5 mais marge moko akufa mpe akufa oyo tobengi mwana suka landa ye nga oyo ya mwasi akufa mpo aussi na circonstance ya babiloko oyo parce que côté aussi mare ezalaki batakaki babomaki bana nyonso ya baage ya ba 5 ans oyo nga daya na ye na 6 ans donc ezalaki déjà calcule basalaki mabe donc baboma bana na baage wana na bafamille côté ya mama donc ezalaki babiloko ezalaki yaka bataki ndenge tomoni adversaire soki mwana wana botami fu baloka baboma ye parce que ezalaki projet ke fallait pas na botama babike oyebi pourquoi papa nakufa na village oyebi pourquoi bayenga baboma bana nyonso baage wana donc nabombaka yo na mokongo ya papa no nanda koprotege mpo nayebaka un jour eloko nini na kosala na kati na yo et puis deuxième ntango yo omona basigne wana basine mibale omona mosusu wana ezolakisaka kobundana bato ebele donc yango lobi ke ezalaki eza royaume alors elo basigne ya nyoka omonaki yango te signe ya nyoka wana omona demi-tour eningi oloba nini nyoka aza demi-tour nga nabi na Saint-Esprit non ezali bato mibale bakangami api voilà bato mibale bakangami donc eningi koloba ke moto okobundana ye na butu aza grand serpent na moi aza être humain ningani alobi aza être humain et puis le Dieu a koyede à partir ya Saint-Esprit koyede oyo identifie moto wana nde place makambo naye kocomprendre bitumba oyo ezali mais biti nango nayebaki yango te
nayebisi ngaka bitumba nayebi te biti na nini. Donc ozali destiné, il faut bunda na esprit wana. Asa esprit moko donc o te benga na Goliath, donc faut bunda na ye. Nde bitumba place ebande. Na bandi ko comprendre que bitumba. Alors même nayebi sio ba famille bayebi makambo te. Eza na bato mingi bande ko na pe bayebi yango te. Omoni ta on ba comprendre bandi bitumba na ye ko komena na bitumba na eloko na serpent moko munene, ndesiko na bandi ko concentrer dans la parole de Dieu et puis na maisonnée de Dieu na ko mutu moko tambola pena koluka pena kotambola pa na tambola na déjà na solo po na mutu moko na tisho honnête makamnyo so en tout cas na tambola bien. Naza moto ke depuis bo mwana en tout cas nazali ka mutu moko so tali omona kaka ke naza na vie moko pena na vivre vie pena désordre minute. Alors ndesiko na ko comprendre bitumba oyo moye oyebisa bande ko te poso oyebisi mongo na ko banga. Or ngamo siko na garder bandi ko bunda bitumba. Ndesiko na bitumba na ndenge na longaki ndenge nini esalaki ke na ko comprendre sikoyo ke mission nanga ezalaki nini, et puis esprit wana mission na ezalaki nini. Donc eza oyo ke ndenge na expliquer bino na fa passer ko botama na ngai ezalaki po royaume ya ténèbres wana oyo ekanga Congo pendant 32 ans, oyo pe ezalaki na ba projet na makambo na mosusu po basa na kati wana esprit wana ye wana na bundaki na ye o ye akablokaki Congo ma azana ba projet oyo ayaki fallait empêcher ba bienfait oyo tobengi étoile à David oyo inge ya na mboka wana oyo tobengi ke mboka neza prophétique po makambo wana esalima te. Donc ezala makambo ebele ebombamangi na kati wana oyo même ye deuxième république ayebaki te ndenge nalobaki na pharaon ye azopense na pouvoir na nini nzoka diable aza koprouve ke na moto ayakosisa ba pouvoir na biso akokobebisa. Donc akodéfie biso na monde oyo tobengi monde biso ya ténèbre mpe tomonaki quand même mpe nzete ya Moïse emelaki denyoka na bango. Donc bazwaki déjà pouvoir na bango mpona bakosake biloko nyonso eza bikeko lolenge moko mpe ndenge ezalaki. Alors yango ndenge nalobi ke bien makambo oyo eza makambo mike te, eza makambo minene, eza makambo eza ya somo, eza makambo oyo pourquoi ekomi kolobama na temps oyo. Donc nzambe akomi kolakisa sikoyo pena ke non akomi kobimisa makambo mingi na poisa et puis akomi ko restaurer ba makambo ebele na Congo sans même Congo la yeba mais biloko eza spirituel. Ndenge tozoyoka ke ba message nyonso bozoyoka na bato bazoloba na pa bozwa yango en te bozwa yango na blaki te bosenga molimo mosanto nzambe azoloba mingi mais eloko ezosenga na peuple congolais ana présence nzambe soki nde toye na présence mpe ya nzambe. Donc tokomona makambo mingi ete souffrance wana tozoganga tokokenda omula ete. Alors nzambe asala biloko na temps na ye po soko alobi azwa makambo wana mesi na temps oyo bato mingi bakozala peri ndenge tomonaki bana Israel bazalaki peri. Alors nde tokobi ke tozala prudent. Alors mission ya esprit wana ezalaki nini e ndenge nini lolenge ti akoma na oyo tobengi cadavre ndenge bamonaki na mai wana ti akufa. Yango nalobi ke eloko nyonso soki ekufi eza na biti oyo eyeli mpe ekufi. Alors yango omoni ndenge na komona ke mission ya esprit wana eza nini to tomoni ke diable atilisaka toujours tomoni oyo totiza toujours gloire ya monde mpona koluka kuempêcher yo moto batindi mission nde tomoni atentaki Jésus ndenge tomoni Moïse ndenge tomonaki Moïse atente Jésus na ngomba Jésus abi retire devant nga parce que oza Satan parce que alobaki biloko nyonso mokili bapesi akopesa mpe na moto oyo akopesa. Yango na koloba ndeko il faut mitiaka na place na yo. Satan aloba abetela biloko tolo po ayebi nzambe moto asala ye asala Satan te asala ange ya lumière mais yango abetela yango tolo. Bongo yo moto olobaki na ministre te toza na famille ya bato riche te bani oza na mwana le roi des rois ozaka prince ozaka princesse oyebaka te. Yango tomoni ba droit de filiation na biso tozobafu yango biso moko yango tozosouffrir mpona ngai na nsekiyetaka te même nalie te nini te nayebi naza mwana le roi batakela ntambolaka ndenge asengeli na demere na kati ya maisone na ye. Alors vraiment que tozalaka prudent tomoni mpe aussi Moïse so tomoni na kati ya Hébreu chapitre 11 verset 22 balobi ke c'est par la foi que Moïse à sa naissance fut caché 3 mois et les parents parce que bango bamonaki aki kitoko et par la foi aussi il est devenu grand
a refusé d'être appelé fils à Pharaon. Tu comprends aussi par la foi. Asalaki nini. Par la foi, et par la foi, il a regardé Jésus comme une recherche plus que les trésors yakati ya Égypte. Mais le lobby se trouve au biloko mingi nde valeur so bantamula ba jipa minene na tongi bandaka minene to do mona valeur ke nzambe. Oh, ya tala ki biloko no sonate. Ya moni bato tu ba ka ba sauver bazaka toujours que bazaka déterminé. Surtout zota biloko na ba bien fait be toile mingi nzamba tango yango diable zo botola ngo apata bandaka banganga na bandako zo ndokota ba mystique. Toke bana ba biloko wana. Alors mission ya auto bengi ya esprit wana ezalaki nini poto bengi yango eza royaume. Ezaki royaume na kata royaume ezalaka héritage. Soki yo papa kofi mwana noko na ekendaka toujours ezaka ya famille wana. Ndenge to mon esprit wana eyaki na makambo ebele pe ezalaki na ba mission ebele. Mission nango ezalaki oyo te de façon à empêcher ba makamba bien fait ba prophétie oyo elobama na kati ya mboka na RDC parce que RDC eza mboka moko eza prophétique même aussi nazo ba vision toloba ke ya komema évangile na monde moma na mona aussi armée céleste likolo ya Congo donc eza na makambo ebeli même ba prophétie ba bapesa makambo toloba eza makambo ya lisekite eza makambo eza pena frère. Alors mission ezalaki faut empêcher biloko wana pona nini bango bazo préparer retour antichrist biso zo préparer retour à Christ. Alors yango moni il faut esprit wana et demeurer wana. Siko esprit wana pourquoi Nzambe asalaki nini? Esprit wana il fallait à renaître, à botama, à changer forme. Ndenge na yibise bino forme alingaki koya ezalaki forme moko oto bengi anga ko changer forme pour azaki un grand serpent. Parce que la forme moko ezaki o serpent mo amene c'est pas mon caractère et qui c'est pas mon pas azaki na ba forme un peu ebelo abandaki ko copier ndenge to bi esprit ezala ba forme ya kanini azaki un grand serpent. Alors mission na ezaki nini mission il faut en être changer forme ndenge na isebino na coupe du monde bomonaki na Spain ba lansaki mbisi moko bache na kati ya gaji moko boba bi mtoko pona pays oyo ekokanye. Oh mbisi wana ezalaki yende ezalaki oyo fala remplacer successeur na ye wana mais po ye aya ye mutu aza na accès ya koluka kokitisa mutu wana. Alors soki royaume na ye ndenge bango bazala ba ndenge akufaki moi wana ya eza te yango mono makambo mingi na monde ya ténèbre eza ya kobeba. Alors bato balansaki ye banani ce sont mindele balansaki en Afrique te tomoni mindele na coupe du monde ne tomoni yango na Espagne donc bayebaki Messi na bango aza koya mwana moko azobotama aza plus puissant que ye ndenge Jean-Baptiste abaki nga na baptisé odo mais oyo akoya nsima akobaptiser le Saint-Esprit aza plus puissant que moi bango mpe balandaka toujours nzambe ndenge wana donc wana yaki wana aza na maboko ebele aza moyen ayingakanga une partie mpe na mokili yango moni nzambe amonaki ke o wana soka ye makambo ebele ozala na biso difficulté mpo tosala ngo et puis même na RDC wana bapromese wana nge ezala mobulu. Donc nzambe ayebaki fo mwana moko abotama mwana na nini nde oyo tobenge messager oyo akopesa bino na message boyebake moto yango apesa bino na message aza aussi na histoire oyo mpe nzambe atya makamu na kati na ye ndenge tomoni papa aro alobi ke oza parmi bato wana bayebaki te mais naya déjà parmi bato wana po déjà bitumba ese komi na phase ya suka mais toyebi ke monde wana eza monde tobengi so tobengi royaume soki mokonzi alongwe bato mpe batikalaka gouvernement balukaka moyen nyonso parce que bazaka bato batravaki baza na bademo ebele ndenge omona bamazisien azalaki na combien de demo bando travaille mpo nanga bato wana sikoyo bazaka soki mokonzi akufi batelenganaka yango moni bakomi kwambuye peuple congolais kokotisa baloge banini mpona koluka kaka idon batia double même de mindele bazoluka baya kosala oyo tobengi bakanisation ya kokabula mboka wana bayebi eloko nini ezoleka wana parce que na côté spirituel nzambe déjà azonettoye mboka wana yango bokomona bamakambo mingi ya monde ya ténèbre ezomarche te bafaux oyo tobengi basali na nzambe oyo toomona banosala bamiracle biloko wana ezozala so mingimingi te donc eza situation moko yango nango mobulu parce que esprit wana azalaki plus fort ke oyo wana ye moto angaka asala makambo ebele même badate omoni ke ebeti poto apartir ya ye makambo engai efungwama mingi mais yoko aya ye te eza mobulu yango omoni ke mission na ye ezalaki wana nzambe ayebaki ke mwana moko fo abotama deke ya kobotama nde royaume na bango ekufa donc ezalaka eloko eza mystère moko ke soki
bo empêcher mwana na botama nde siko ba continuer ingaki ba continuer pe makambo nango eza na succès mais soki mwana na botami ka tanga zo botama esili donc royaume na fu eza na fin ndenge tomoni mission ya Jésus ndenge tomoni ba mission ya ba Moïse tout ndenge abotamaki déjà on a donc yebi ke bana Israël bakobima et puis pharaon a défaite et puis ba magicien na ye ba kozala vraiment humilié devant bato wana alors yango moni ndenge tobi bitumba wana bazaka bati mais ba continuaka yango na koloba toujours na message moko ya mama na biso oyo tobengi mpe nzambe azosala kati na ye mama na biso Marie Claude na France nzambe vraiment abénir yo mpena oyo mamakambo to azolakisa azomonisa yo na message na yo otindelaki ngai na kozala mwa mokuse mpo so na bina tanga yango ekozala mwa nini mama na biso amonaki neti mwa montane moko boye batonga yango na mabre wana ezalaki biloko neti batonga batombo omoni mabango ya engelaka wana ezalaki bien taillé mais puis aye komona oyo babenga 1000 pattes ozala makolo ebele wana oyo ezalaka ebele wana ntango 1000 pattes wana aye na entrée moko ezalaki wana na kota montana ezalaki bien taillé alors ezalaki tout noir entango ezalaki tout noir ye aye akoti wana ntango akoti ntango azokodisparaître azobunga mbala moko amona mwa lumière moko ebimi wape lumière wana directement amona crâne moko ezalaki wana donc ndeti squelette ya moto alalaki wana squelette wana ebandi kolata poso ntango ebandi kolata poso epesi mange ya mwasi moko ya kitoko ndoto oyo songe oyo tindelaki ngai elingi oloba nini après quelque temps oyo omona fille moko oyo ya lumière aza kokita awuti na likolo azokita otobengi eza ange ntango alingi akita makolo nene na sol makamba bato nyonso bazalaki wana basaki disparaître surface nyonso wana yaki déjà disparaître bato balemwe alors ndoto oyo eza na signification edenga osilisi na makambo oyo mpe naza nango na bitumba mpe naza nango ezosunganga parce que nango oyebisa yo ke bitumba wana esilaka te elingi oloba nini na ndoto na yo oyo omonaki wana mabre wana ezolobake ekoki kolakisa oyo tobengi neti pyramide tomona kati ya pyramide babomba bamomi babiloko neti bacadavre ya basien bato wana bakufa alors olakisa aussi eza cimetière parce que na cimetière nde kokutama se nango soki okoti otomboli na se nango mabe basala kitoko mona batonga pena tombo pena batia tombo pena kitoko pena batia fleur mais soko kati na kati omona escalette ya moto donc omona deya solo salité alors omoni ndenge tolobi crâne wana eloko wana ezokota kote ya lidusu wana ya mwindu wana donc monde ya ténèbre bazoluka makila moko ezali spécial makila wana sang wana bakozwa yango bakotangisa yango na crâne wana so batangisa yango na crâne wana ekolata poso elingi koloba nini moto bakobomwa spécial wana crâne wana akolata poso ya moto wana yango tomoni mwasi wana bimi mwasi wana ezali esprit wana oyo efandaki na kati ya fleuve oyo ekangaka kongo 32 ans oyo lelo yo oyo toboni esprit wana esali surface oyo lelo esprit wana elingi konaître azalaki mwasi alingi ozala mwasi koma nomoni Esther abengi ye Zaina papa na biso amonaki cadavre or azalaki grand serpent ndenge alati poso ya serpent mais na kati na ye azalaki mwasi aza comme sirène mais na libanda na mokili azalaki mobali nakasi soki bozosaisir ngai sikoyo ndenge aza mwasi il faut aluka batia makili wana ntango ya kolata poso mpo baza na besoin na ye il faut azonga mpo accomplir mission na ye parce que isa ye donc wana koya te donc monde ya ténèbre eza mobulu ndenge be bakitaki bazoluka baaccomplir bamission wana makambo wana nyonso yango omoni bangi batia makila wana nde makila wana nde kopermettre ye azonga alors ntango ange akiti mpona koyebisa yeke non reine na yo esili makambo na mino esili parce que si balobaki parce que balobi ke ndenge tomoni na kati ya parole de Dieu la parole de Dieu na Isaïe chapitre 45 verset 3 nzambe akomplisaka toujours na ye parce que maloba nzambe ekoki kozala jamais révoqué donc oyo nzambe alobi efesalema ndenge alobi yango ekochange sulu te donc yango ange ntango akiti mpona koyebisa bango ke makambo na bino esili ndenge mwana wana sabotamaki ezalaki deja fin ya reine na bino ndenge bolongaki koboma ye te ntango azalaki na bomwana donc abotamaki il faut déjà c'est accompli mission et c'est accompli donc moya ozonga susu eza te yango omoni badisparaki donc moya bima lisusu eza te
mais aza moto déjà kufi aza moto bakundaki na bi bakundi pene bakundaka moto mais na mai babato ekozwa ye keso pe ba place nini ndenge to baki prophète alobaki. Alors na siko esprit na etikali eza sous sang eza na makasi te. Donc atikali comme neti esprit matikala makasi pas bien. En réalité de l'homme c'est l'esprit. Ce que on a kufi nous autres etikalaka et puis esprit nanga et kufaka te parce que esprit eza éternel. Ndeki pe bango bazala siko azana ba code nyonso c'est bungiye aza sous na moyen moté siko ba demona bazoluka ba kota na batu nde baluka basala makambo le lenge na nzolo ba le peuple congolais to ya na présence en Zambé to songa na présence en Zambé nde ko permettre biso ba makambo oyo nyonso ezala compris et puis ezala plus vite parce que ndenge ezali wana besprit wana eza ko telengana ezoluka place na kota mo bakomi ko ambuye bazoluka moyen nyonso mais tant eza lisusu te mboka wana eza déjà miné mboka wana déjà nzambe azo nettoyer yango na koyebisa ba peuple de Dieu tokota na mabonde tolokwa na distraction to na présence en Nzambe to yamba Yesu na solo nde tokomona mboka wana ekochange mboka wana ekochange te coopération ya mindele soki nini États-Unis toko edango kwa soki yode a partir Nzamba kopesa bango ba ede meto cha motema na bato wana te meto espérer na Dieu to confier na Nzambe nde mboka wana ekozonga yango ndenge nalobi ke mindele baza na projet bakabola ngo bayebi eloko nini ezoya mboka wana soki obongi makambo nyonso oyo ya bango ekobeba parce que pona mundele elingi koloba ni mundele pona ye elingi koloba ke diable soki okosenga biso nyonso tosala mais bamboka na futo konzango or diable pe aza na projet po ayebi ke soki kongo ebongi makambo nebele ekobeba et toi luka so bato azongela susima donc ozala mobulu yango ndeko na nga tozonga na présence en Nzambe oyo nde balobi na biso na Ezekiel balobi na biso ke oyo ke toya place en Nzambe tosenga bolimbisi aza Nzambe alimbisaka aza Nzambe apardonaka aza Nzambe oyo aza bolingo akolimbisa biso pe toko ako sauver oyo tobengi mboka wana akobongisa ngo akobimisa ngo akoguérir yango. Alors, ndenge balobi na fin na Jacques chapitre 1 verset 12 ezosenga patience babi ke ere l'homme qui supporte patiemment la tentation et après avoir été éprouvé à recevoir la couronne de vie au Seigneur a prometaki. Alors surtout lingito bénéficier biloko wana toluka pena to na présence en Nzambe le lenge moko mama na biso Marie Claude na France opesaki susu songe na susu ya ba fourmi ya rouge bazaki en désordre et entre temps moko bobango moko bandisi koyo bakomi kotambola na direction moko donc bakomi en ordre pour monter la direction moko eza ndoto ezolakisa aussi peuple congolais parce que peuple congolais apanza eloko la fourmi partout azali azokende passer par là parce que passe souffrance et tout comme ça mais Nzambe azonga restaurer mboka wana pour peuple congolais azonga na ligne azonga oyo ke mboka ekoma kimia makambo nyonso ekoma kimia mais nous devons prier parce que nde tobi combat oyo Nzambe azolakisa oyo azosala na Congo mais peuple congolais aza comprendre te Nzambe azosala makambo ya minene oyo lelo azolakisa kaza vivant et puis azo continuer kosala mais lelo mingi baokasa ondele Nzambe abandonné pays wana nini eza nde biso moko ba crime tozosala maboko na biso eza na makila yango ezolwane na ye donc bato ezo grâce ezo vivre kana bato baso prier na solo yango Nzambe mawana zo kopete aza kosala de façon que toza quand même kozwa moyen ko vivre mais soki te ezala catastrophe yango kosenga ke bakonza mboka ndenge tolobi wana soki bo confie na mindele wana ikozala pasi tomoni papa na biso oyo tobengi Kabila repère azaki déterminé tomoni Lumumba apesaki discours alobaki vérité babomi et tomoni aussi papa na biso Simon Mati babomaki atiaki bamindele ke non égalité justice pe égalité abanda kosenga ngo po aussi po na biso banoir et puis toye komona papa na biso Désiré azaki déterminé yango moni ba discours na banda koloba mingi ke biso moko tosala mbongo na biso po bambongo monde bapesaka wana oyo toyoka bapesaka wana eza bambongo moko ezaka travail eza ya makila eza baobenga ngo na bakongo neti mavua donc ntango baopesa bino souffrance ebakame ndenge tomona na bafamille eza na bato mosusu aza bambongo akisi soki apesi yo papa ndenge kuta ozalaki no bien okomprendre te vie kuta ekomi difficile donc eza bambongo wana oyo bapesaka mais papa na biso Désiré Kabila dani alobaki ke
tosala mbongo biso moko yango longo na kosenga ke papa na biso tobengi Kabila soki ozalaki pena vraiment na papa soki penda ozali na souci ya mboka wana soki ozali pena mwana mboka okolukaka ensemble na papa na biso Félix boluka botombola mboka na kotala oyo elekaki te lukaki osenga bolimbisi pa nzambe parce que papa soki tolobi ke peuple congolais kozwi naïfité basetaki yo mpo na nini bamonaki balobi tel père tel fils ndenge bamonaki papa ayaki na décisif epe azalaki déterminé bamonaki mpe yo kozala ndenge wana mais lelo ta makambo oyo osali eza mpe na dignité sur le temps toza na nini te eza trop tard te yaka na présence ya nzambe senga bolimbisi senga peuple congolais bolimbisi nzambe akozala ce qui est meilleur yango ete nde na kosenga ke message nazalaki na ngango wana vraiment nazwi temps ebele na combien na 55 minutes nalingaki falika na englobi na 6 yango et puis to prier mpo na papa na biso mokuna vraiment nazwaki songe obimi prison oyeti na ndako tobandi kosolola wana opesinga bamboto bien en tout cas vraiment merci na prière bosali lelo na bini alors ce que ezala ndenge wana ekozalaki te so loué mais place oza na prison soki okipe message oyo yaka zonga na présence mpe na nzambe senga bolimbisi parce que ezolasa signe moko ya malamu mais zala na présence ya nzambe lokake ochange nzela mpena soki ozalaki na makambo osalaki ezalaki osepesa nzambe te sepesa nzambe soki osalaka otambolaka nano kobanga nzambe donc continue à prier nzamba kosala ce qui est meilleur na baoyo mpe boza na prison soki bomoni mpena ke non boza bana mboka bosalaki biloko mabe oyo tobengi ke bokweyaki obi bozwaki mbongo bozongisa mbongo wana bosenga pardon peuple congolais pardon bozongisa mboka mais mpona mindele bandeko na biso oyo tobengi badirigeant so africain tokeba parce que tozala plus vraiment beaucoup attention tokeba parce que mindele baza déterminé alors soki bokangama na bango kaka resite kozala te mais soki tokangama na nzambe resite kozala yango oyo message yazalaki nango oyo ezali le deux messages eyaki deux messages en tout cas nakangisi yango yo moto kolanda yango vraiment landango na bokebi zwa temps na yo ta meme ndambo osilisa yango yango nakomi na suka tokosala priere nazongisa maloba pa ya papa yaki nzambe natondi yo mpe na komisio na bolingo notika osanzolama tika onetolama papa tika ete maloba oyo kota na mitema bana yo mpe seigneur e aboutir vraiment makambo ya kitoko nzambe mpona mboka wana mpe na bamboka nyonso afrike mpe na bamboka tozali awa seigneur toyebi ete temps oyo tozopase eza difficile mais tosengi toujours na yo présence na yo mpe tozocontinue papa kokroire toyebi ke yo osalaka toujours oyo eza meilleur totondi yo mpe tokumisi yo na nkombo na yesu kristo aza mobikisa so mpe tosili koloba amen bien nazongisi parole pa ya papa yake